En tout cas, l'équipe bien. Félicitations Fali, stade de Tondi. Nana ba fanande makambu na kata stade ko soutenir mobal na ye. Ya boye ba zui wapi. Bino mo bomo na ba bilili hein. Bilili ndem te funda. Le balo ba sa sala rien. En tout cas, et l'équipe qui toko. Donc, oeza nana ba fanande avia ki ko filmer pe na ndenge na ka ndezala ka. Bota la malka. Malka ye yo. Donc, et sali ki toko makasi na mama abango. Donc, bien makasi hein. Papa zo beta koto yo. Eh, wana siko nzemba fali. Pia nana pe zo beta kuna ya nana bafana. Eh, nana, nete sengo, nete mataka na kata podium kuna. He, he. Bafana ya batu ya fali pupa ma prefere. Sa va, bebe. Sa va, sa va. Ele ki kitoko, en tout cas. Ele ki nango bien, malgré tout batu mi bandima ete ke sa ye stade kotonda. Negative eza ki makase pa batu men. E ke nango bien. Cinquième génération de Makambo. Félicitations Fali, félicitations vraiment. Donc, bota nana ndenga osepele. Ana esengo mona epso no esengo nani ki fecha bona ne po bona ne pesa na esengo nango eh. Donc, sali ki to makasi. Ki tokos nit na film eh, ele ki nango bien. Yango ne na ki nango présenter bino bota la. Moi si ya batu ya Fali poupa, moi sa musicien eh, moi sa star a star. Donc, yangoni na ekiko présenter bino. Merci beaucoup bandeko, ceux qui nous liker to partager, te abonnez-vous, partagez, likez. Et ça la bien makasi, surtout dans la ka pona o memena no ba actualité hein. Ba actualité ko memena bino pona o laksa bino ka o ezo le kanakati ya monde ya réseaux sociaux, hein, réseaux sociaux. Yangoni to ya o laksa ka bino. Nano zaki vraiment na esengo, eh, po esengo na yo, e mouna ati na misu bozai na esengo. En tout cas, na ebite soka memi pe bana mususu, po to moni ka malka, nde to moni, eh. Bana mususu to moni bango te to ebite soye bango pe ba ye, ou bien koma, ou ba danseze, nde bazo bina, malka ye yo, en tout cas, esali bien.